Donc, toyele lo awa pour na soutenir bandeko na biso oyo bazana Congo, oyo va décider comme ça l'article 64 au que ce qui nous doit lier c'est maintenir par la force et sengeli peuple à barrer Nzela. Toye ko souvenir nandengo tolobaki na idéologie autocréaki tolobaki lisanga moko. Lisanga moko wana elingi koloba nini elingi koloba. Il faut battre nyoso basangana opposition ezala uni pour ebouter dehors ennemi oyo akazo kambamboka. Donc yangwana tomoni ba opposant na biso ba pesi exemple lelo ba komi ko pesa exemple wana to lingi to souvenir bango to lobi na peuple na biso oyo ba se soulever lelo bati kate lobi peut-être ba ko continuer te mais ba pona ba jour parce que na Burkina Faso pe tant ba bandaki première manifestation deuxième troisième Azaki Libanda. Donc, to bangate, ezaka ka début à soulèvement, oyo, bango tu ba monique, peuple, ezaka contre Kanambe, Ingeta. Ingeta. Oui, bandeko babolingo, diaspora partout dans le monde, vraiment la sepeli, bilomino sur combat à Bruxelles, à Mouya, Belgique, vraiment, nzamba sur le Kumu, to moni ba, Babi, Bari, Mike, Jano, ba papi chelena koi ba ba commander so ba sabe to ba yedi ba mama Marti ba tutu ba dede to alia e ngo ba na momo to alia wa diaspora ya Belgique lobby na 13 na 13h na galerie na matonge ville morte to sengi ba to tout o ba za na Belgique o ba ko la na vidéo o to kuta lobby na 13h na matonge. Oya bino tout suite aux alas 40 000, tobi ma 40 000, tola qui s'abat belge que loco la canamba bomi bande kona biso a changé constitution pour la côté canatine en 2020. Biso pe a libanda ko simbate, soit au koufa, to koufa, lobby belgique, ville morte, na 13h, na galerie, na matongue, ingeta, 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 bo bandeko, tozolo baboe. Bande Konabiso na Kinshasa ba telemi. Yangona, tozo kwa encourager bango. Keba kende tina suka. Jusqu'à ce que Hippolyte Kaname alias Joseph Kabila a longwa. Yena système na en nyoso. Peuple na biso e moni pasimingi. Yangona le nobiso tout au sangani. Unité. Na bomoko. Pointe tola ki sala mokili mobimba ke. Biso na Belgique. Beto telemeni ni kamboana. Bande Konabiso, boye bakula na Kinshasa que partout bozali, dozali de même, doza de cœur avec vous. Ingeta! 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 To sangani a pas mbate, to zami bali ne ba mama pour to trouver solution à mambango, ya Congo. To ben ici Congolais nyoso, de toutes sortes de partis politiques et opposition. Aya pour rejoindre depuis sur le binama tongé. To go défendre Congo tina sou, na souka. Nere to ye boye. To ye a pour défendre ko? Congo. Ya mo mon ba yonyo sa ba ye tele mi awa. To mobiliser Congolais nyoso na ka ta Bruxelles. Ba événement ko ya mi colonio se ko landama. Nere ba ndeko ba lobby. Révolution si la zone a un jour de. Et quand on continue la deuxième fois, tant que vous avez une semaine. Ingeta! Ingeta! Bana Congo, oye! Oye! Bana Congo, oye! Oye! D'abord, Bana Congo, tout ça pour remercier Bino pour Nandege Boubandi, Makambo, Bissot, Lobaga depuis, à chaque fois dans ma match, tout ça, c'est un soulèvement populaire et saliment. Yango Toro Sangana Awa, au Bozo Mona Ezali, l'heure est au rassemblement. L'heure est au rassemblement, Yango Bomondi, Ba Congolais, y'a partout, Ba combattant, y'a partout, Ba Sangani, Bazali représenté Awa. Yango Tozali, d'un devoir, Moko, Soki Bino Bobimi, pour ma première victime, Ezali d'abord, Bino Ba Obazo Bibana Barabala. Yango Bissot, Tozali, d'un devoir, en tant que résistant, combattant, patriote, Yako assuré logistique. Tozo promettre Bino na Aneo Toutiko Banda. A partir, y'a Lelo. Une avalanche d'actions pour l'année 2015. Vous allez relayer dans les médias, dans les bisous, au Bino. Mais bravo, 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 dans Bino Bala Congo. Ingeta! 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 Biso toza biso nyonso, donc les alliés diaspora mobimba. L'homme est rassemblement mounene. Nazo kope sa message na soyili na minitoyo. Batoto Lubumbashi, batoto en Kenya, batoto en Kamalondo,
batoto ya Kampemba, batoto ya Rwashi, mushimame mwe bote, kungu wa kumwaza president assemblée ya Lubumbashi anasema bukiri bukiri. Bukiri bukiri, cela veut dire tokende mbangu mbangu. Tango ya ngoyo, bana Goma, bana Bukavu, botele makinchasa, botele matozana bino, tozana bino kanambe bato kumi na suka. Bobanda kwa sible wa depite nyonso, bino ba soda wa kongole bozana salerte. Bon soldat d'Ali Congolais 100%. Bon soutenir le peuple local dans la Burkina Faso. Ingeta. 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 En tout cas, peuple congolais, tous ces pays mingi po, débit à révolution, débit à fin y a alias Kabila et bandi en 2015. 2015, alias Kabila doit tomber. Lokola a promis peuple Nabiso Alingi à s'imposer par la force. Diaspora pour reprendre combat na niveau ya makasi pour soutenir bandeko Nabiso Bakwei na katia mboka na journée ya le 19 et que ba manifestation ko continuer to sengi na bandeko tout lobby les 20 à partir ya 13h devant porte de Namur toya ebele ebele awa to ko iko loba mingi te kanda tellement eleki to kutana na lobby to faire parler. Bana Congo, mbote na bino. Bana Congo, toye awa pona bino. Tozalai kolela likambo oya soulèvement populaire. Le lobo la kisi biso tozali na mai na miso. Depuis no bito lala kite pona ko yoka botele mi umbia tozala ndenge nini. Tozalaki ko benga bisika nyote sengela ko benga. Tole bona kisi bokasi na bino. Tozali ko benga pe ba mama. Ba mama kongolezi bo bima. Ba etidia la chola kapiso. Moni au bino bozali, ba étudier partout, moni au bino bozali, bon continuer to zele to, dans les élections to sangali awa, to zali le ni bon kemoko, barbara to sangala te, tango ali kabo a Congo, to koma ke loko yo bo, moko, to zali a bo, moko, to zali a bo, moko, Congo la ingeta, ingeta, on mata ingeta, ingeta, istolo ya Congo ingeta, ingeta, unité na Congo, unité na poto, unité na Congo, unité na poto, unité na Congo, unité na poto. Tangani wa lobby mardi na Bruxelles na 13h congolais nyoso ezali susu likambu ya okombatate et comme likambu ya ba congolais et comme likambu ya ba congolais et comme likambu ya ba congolais oya moko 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 ya moko ya moana bona lelo to suki awa de konyoso za na ndaku to rappeler na matonge na matonge na galerie d'Excel na 13h toya ebele bona kola kisaete oyo zo salama na Congo biso ba congolais ya poto tozali ko soutenir kokende ya batu wana tozali ko soutenir kotelema ya bandeko na biso tozali ko soutenir boya kodenonse makila oyo etangi lelo na Congo boya kodenonse masasi oyo ebeti lelo na nzoto ya bandeko na biso tolakisa na bapolisie mpe basoda na biso ete balanda ezaleli ya basoda ya Burkina Faso. Banani za batimela bomengo.